keno 9 mabala ya ba congolais sur 10 evani na kati pokizi barando si barando mais na fête boko mona bango malamu mais na ndaku rando ya barando pema bozona nda mais na anniversaire ya bato ba bemi ba sango mais ceux qui ba dimika na lupangu kaka pepa kene ko lia makayabu na kwanga kolobisa ngate na parler dialogue za lagate dialogue na bana mwa papa na mama ezalakate mwaye pe bakote sa bana na dialogue ezate barando si barando education bana za yakobe yakobeba et puis mingi ba mama mingi misko ebele mingi oyebi soka sali musala ya aide soignante te ba sala musala ko sukula bakoko na bandaku ba misusu ko sala ménage na bandaku musoko ngolo ba nyeye ya bakoko wana takwone menye ya mwana ne moko e moko bia auti na ne mwana ne mwasi longola mais ya koko e mubange a koma champion na kolongola ngo il y a qu'on se protège ndek basa la misala wana ba mela watu ba isanyime na kata bandako akoya pa sukoli malamu teni nite asimindu na nga inga itu papa ba niko bela o avese zoka avese uti na mala ba koko wana na mama kamuzalete basi mingi wana baza kosala kindumba bipai baza ko kosala musale pa ba koko wana ba koko a 70 ans ba koko a 75 ans na 65 ans ba koko minga mindele batikala ba celibataire mais pona bango ko se mastibe awi bisa ba mama na a part to na yo oyo ba kufuta na agence ngana ba kisieli yo to noir a part tikala na bisemoko na string ozo pangusa ba mesa ngana tala kakaka ba mama mingi bazo sala ya bipai ba ko no sala musala alors elungwe kaka wana te ba komi ko kene ti plus loin ba mesu ba komi ko simba bango na mabele bo sikizanga na terme ba komi ko simba ba mama na ba mabele ba mesu ba komi ko bimana ba papa wana parce que 100 euros ba chelo 100 euros soki akosala 3 jours na semaine azana 300 euros ko zwa kote wana alo lobela nga sikoyo na mama ko asa zimbo ko leka salaire ba futa ndumbe ba bazako kende bazako sala bo soto e pa ibazali ko kende pa ibazali ko kende enungi koloba 9 basi ya congolaise bazairoise o basala ka musala ba koko na ko sukola ba koko na ko sala bandaku bazali na kati ya bondumba bazana na kati ya bondumba pite zo sala ma ko sakara te mi pa ba ko no sala bazo me baba maladi ba ke baba me baba maladi po kapoti pe e pasukaka papa ba tu innocent aiko kufwa et puis otikele na bana nzoka bozo mema malali be pai oyo bozo ke nkosa ko sala bokanga mana salaire na bino bazo futa yo konta o signa bo luka ba shongo mbate parce que en voula tout gagnant on perdant tout otokolo bala bino et puis à part ça aussi soko la muki na tongo sukola ma yavoke ni musala mingi bazo sukola ma ite okomona bango na train okomona bango na train kaka poudre nanda ko zwa ki ba signe la sekona tonga sukola kitu.